Est-ce que bokopekisa ADT ba, ba direct te? Bopekisa ye, bopekisa ye. Parce que c'est lui qui provoque les gens mpo na bato baya ko répondre biso. C'est pas bien. Bopekisa ye. Totindi ye na ba direct te. 7 jours de la semaine esimbi, senga lunketo esimbi, ba diemba, ba DJ, ba nyonso esimbi. Toza na temps ya koswana na ba bana mike mike te. En tout cas na bolingo ya Nzambe boyebisa ADT parce que na minute oyo tozo siege soit akozala suspendu. Boyebisa ADT ya Kipuyi atika makambo ya ba direct orchestre etindi ye te topekisi ye ti tolembi. Aza na problème nini na ba batu wana ayebisa biso toyeba makambo nini yango esilaka te oyo faut obanda ko comparer Werrason na ba bana mike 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 mike. Toza na temps ya polemique sikoyo ou bien toza na temps ya promotion? Nazoloba na yo kosekisanga te karine owuti please owuti états-unis na new york oye kozonga oye kozonga na bacondition nini barefoule bino karine nasala tu sais j'aime le femme je ne blague pas avec le femme kosekisanga te mpo na kobeta coup de pied kanda oza wana ok bango ti korefoule bino personnellement yo nde oza na kosekisa nga te kosekisa nga te karine biso de toute façon barefle biso te baconseilla visa na biso barefle biso te korefle na ambassade d'afrique ya états-unis so barefle barefle bino mpona bobandela badossier après 5 ans kopousse nga mpe na balimite wana te ka dimanche efaki oyo asimbanga mpe ye edi azali ezo comprendre te na obeta yo na ye na bato tu bazalaki wana oh. d'accord combien de fois nakoloba na yo namoni ba émission osali karine ozozwa bapasseport na yo ozolakisa ngai karine nazozonga estce mutu na yo makambo oyo ekoteya yo te karine eh, ekoteya yo te oza na ndoki oza oza biso mibale entre nous nandoki te Tonton Juvenal akaba Nicolas Mokonzi. Air Nicolas afingaka bato à tout moment. Toloba tonton Juvenal air nga na sala bato ba problème. Boloba nini wata moto atindanga te. Boloba bongo mpo ani mpo nazalaka na ye. Mais yo oyebi ke wata te moto atindanga parce que yo moko oyelaka nga basala kobenga o o 4e fois ata ba 11e fois oya. Donc pour dire que bato oyo bamona biso na mosika air nasala ba bêtise babengaka mpo ani bayebi ke lobela petit no carré. Mais est ce que bango nasala yo yebi? oyo nasalaki lobi na butu oyebi te ozalaki to bavideo nasalaki mais elato pourquoi parce que bamona konanga lobi so olingaka yango yo opekisanga te sikoyo mpo nini koko apekisaka bato na ye te bato ne nde ibifo bafingaka bato mpo ye koko yo moto obandaka bango zela yo moto obandaka bango oh, yo moto obandaka bango oh, soki moto alongwe na orchestre nde fo bofinga ye onga oh, nabandaka soki moto akomi na ida longwa nde tovanda ye boye na équipe nationale lekeco alali alamuki abi alongwa il faut tosalela biso tofingi ototala bato malamu tovandi na ye moto lokola héritier asali combien d'année 17 ans eza moke pendant 17 ans moto aservir yo ndenge ezalaka bien yango ndenge bafingaka bato ezalaka bien omebi yango nde biso toyoka yango bango mpe fo bayoka bien yango lelo kofinga ekokoma mabe te lelo moto akoki obima impoli te na mambo ofinga jibe mpiaka aza wana bcbg mpo na nini bafingaka jibe te jibe ayembaka te ere moko mpe boye entre nous batie koko batie jibe batie koko na jibe na champ ah te naokanga mpo odekone déjà okwi yo okilobalanga bongo te ekote bafingaka bato tous les jours yo balobake oza impoli osalaka mabe maxi bio café yango akone pas demande hémorroïde ekodimine oyo diabète wana nde avant sous réserve yango te kobomba te mpo ozalaka yo moko explike moninga so aza na problème na couple explike mama te eloko ezobomisa biso na couple yango oyo tout ok bio cafe ekosala biso nzoto elengi tomela kaka na bino yango force mbetu danger Maxi bio maxi bio cafe original cafe original bandeko tomela yango tomela yango mpona sante na biso ezali nde tozolokota papier elenge ya kongo glodi diasika la mignonne hey! la mignonne. Eh, Tracy Mbelenga pro. Eh, Tracy Mbelenga pro. Kata. Mbambo ya Nzambe. Monoko esi emesani na biloko ya Atlanta. Eh. Ekangama nga boye Nzambe. Angelica Madelela. Posa papusha, papusha pawe. Papouche me manque. Posa papouche. Doucement, papouche. Kabana ngo susi. Eh. Wana na nga zo beto on dirait. Eh. Président! Mama eh. Oh, président eloko ende Nzambe. Oh. Président bomanga. Oh. Eh. Ozoseka. Eh, eh, président. Ça va? Eh. Mama eh. Internet eh bomanga mosusu. Oh. Président. Ah ah, le président moto asika. Eh, ongengi boye. Nzambe. Eh, eh, na ye awa kotoseka te. Eh, D'accord? Toji besika. Ok. Te ndenge yo okoya sans kobenga, oyemba moko otoki mpe. So nabiki nabenga, tokóma baninga. Soki nabiki nabenga, tokóma tokomosala masano. Pesa. Omesi kosala nzala, loba baopesa lipa mosusu. Ozonga na motu, ozongi motu. Please. Please. Omona biloko boye, okoma ono ceinture asepelaki te, obetaki nga boye na boye. Please, pesa. Please. Please. Problème nini? Omoni, please, ça veut dire que pardon. Absence. Sorry. Absence no deya na anniversaire ya Gare Centrale, deya mpe bato babenga, deya mpe balobi mpe, Voilà. deya mpe nayoki mpe. Ok, Eh, pas de tonton problème. Jimmy. Please, pesa. Please, pesa. Ongolia. Nalobi please, pesa. Un mot boye, soki mpe tozoloba, tokokende ngo na ndenge ya normal et je crois que tozose comprendre te. Karine, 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 obima na mutsopo nini? Obima na mutsopo nini? C'était pas prévu ke nga naya awa epa na yo. Naya banzela nango ya kokende et puis voilà. Mais na ye parce que nataki, soki nabiki nabenga yo, naotindela yo bamessage na nga, orépondre nga te. Bamessage ya bozoba, no répondre ndenge. Nga, à ma présence, étant que le président de l'équipe nationale, ozoloba na nga ke nga, Oh, équipe nationale, please, c'est moi qui te parle. Alors, lorsque je te parle, il faut que tu te taises. Voilà. Toi, je venais équipe nationale à ndako. Please. Nga, naobenga yo, ozoyambanga te. Karine, obima na mutsopo nini? Moi, ça m'étonne beaucoup. Ça m'étonne. Combien de fois nga na koloba na yo, Karine, internet, biso bato banango te. Toye kokuta internet, tokotika internet. Lorsque oye na internet, ezalaka na bakombo moko mentionné dont je ne peux pas citer par rapport ya kilelo. Je ne peux pas. Français. Non, nalobi na yo. Il y a des noms que tu ne peux pas citer. Par rapport, parce que c'est le président. Ok. Moto akufa. Non, moto akokufa te. Osalaka bien moko, Nzambe. Mais je te dis, ena bato baregnaka na moment wana, mais ya ma présence na gloire oyo peut-être biso toza nango, je ne peux pas. Mais nakopesa yo ka exemple. Karine Mokonzi, internet oyokuta yango, okotika yango. Aujourd'hui, tout le monde parle de Karine Mokonzi, mais leki na nga, pourquoi oyokaka te? Oyokaka te pourquoi? Pourquoi nga nazofingama nsima ya Karine Mokonzi? Héritier Watana bazofingama nsima na Karine, batutu yo ozofingama nsima na nga. Outi États-Unis, na New York. Nazoloba na yo, kosekisanga te, Karine. Owuti, please, owuti États-Unis na New York, oye kozonga, oye kozonga na bacondition nini? Barefouler bino. Karine, ngasala, tu sais, j'aime le femme, mais je ne blague pas avec le femme. Kosekisanga te mpo na kobeta coup de pied kanda oza wana. Ok, bawuti korefouler bino. Personnellement, yo nde oza na kosekisanga te, kosekisanga te, Karine. Écoutez, biso de toute façon barefouler biso te, bacancela visa na biso. Barefouler biso te, korefouler na ambassade d'Afrique ya États-Unis. So barefouler, barefouler bino mpona bobandela badossier après 5 ans. Biso barefouler te, bacancela visa, ça veut dire que badésactive en fait, hein. Badésactiver, badésactiver visa. Oh voilà, badésactiver visa, badésactiver visa. Karine Mokonzi, ma chérie d'amour, la baronne Jackson de la presse en ligne, par rapport à makambo wana, ekoki koreproche lelo na eloko te. Oh, net nani, net nani? Donc yo okomisi New York mpe eloko totya susi nde tokende te New York. Mais bato mosusu bautaki kwiti. Kasi bango bato osesama oyo tosimaka te. Nalobi boye, Karine. Oh, banisaka otiki kwiti tout de suite. Please, pourquoi okosala émission? Tonton Juvenal, tinga nauti New York, bato bautiki kwiti. Comment okosala? Tonton Juvenal, bianga information, président, bato bautiki kwiti. Mais ntango yo outi États-Unis, eya na bato baokendeki kwiti, baninga, bajournaliste, bachroniqueuse. Ola ola ola. Ok, mokonzi de tonton mokonzi, combien de fois nga nalobi na yo, sala baémission na yo normal? Nasala. Mais ozozwa passeport na yo, okomi kolakisa ngo na baémission. Mais naza, omoni passeport ya nani? Te, zela, zela. Ya moteki mai. Zela, nabosingo na zoto te. Tu es une grande dame, ok? Kopousse nga mpe na balimite wana te. Ka dimanche fako yo osimbanga mpe ye edi azali. Est-ce que comprendre te? Na obeta yo na ye na bato tu bazalaki wana, d'accord? Combien de fois nakoloba na yo, namoni baémission osali, Karine, ozozwa bapasseport na yo, ozolakisa ngai. Karine, nazozonga, est ce que mutu na yo, makambo oyo ekoteya yo te, Karine? Ekoteya yo te? Oza na ndoki, oza na bongola. Biso mibale, entre nous, wana ndoki te? Wana ndoki te. Sikoyo so ozala na ndoki te, koma okozwa bapasseport wana kaka oyo bana olakisa na TV, ngai boye, ngai boye. Karine, zela, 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 Karine, zela. Non, ngai naloba no makambo ya voyage. Yo combien de fois nalobi na yo, bana wana tu baleke tu bafilora, malgré bana succès, bakangi internet, bapasse te na site moko qui que ce soit mpo barépondre basaper lipopete. Bana oyo bakofinga, bakoloba n'importe quoi, nakoloba ngo na matoi na yo, okoyokanga te. Pourquoi? Mpe baleka te, nakobenga bango na tiema libre, oyoki? Karine, oyeba place oza, oyebi, oyebi. Est ce que oyebi ke lelo bato oyo banda korespecte kaloba nota na TV, bakoma mpe kolala bapongi te mpo na yo? Oyeba yango? Nga kala esi na respecta mo na nga na ndo respecte. Vana, vana, c'est là. Karine, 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 ngai lelo omoni nga nakokufa. So nalobi, ozokanga te, nakokufa. Zela, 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 zela. Tata Juvenal, tika bobomanga, attention, okufa. Yaka, yaka, yaka. Karine, comment yo okoki kosala video ou bien osala émission, okofinga koko na yo? Karine, lorsque je te parle, regarde-moi tout droit aux yeux. Je te Tout droit aux yeux. Comment lorsque Na koko yo osalanga. Te omokende. Zela, yo oyebi ke bato balingaka yo, okosala mpe batele réalité na yo, baémission na yo sans kofinga bato, balela yo trop. Te, tata chef, omoni wana sikoyo komoloba mabe. Olosala mosala. Nafingi te. Olosala mosala. Nalakisi yo mpo komoloba mabe. Nafingi te. Soki alobi vérité comme kofinga, bobuna okokaka vérité te. Oh, tonton Juvenal, e olingi nga na respecte yo mpe, faut respecte nga. Tonton Juvenal akana Nicolas Mokonzi r. Nicolas afingaka bato à tout moment. Toloba na ye, tonton Juvenal, e nga nasala bato baproblème. Boloba ani wata moto atindanga te? Boloba bongo mpo ani? Mpo nazalaka na ye. Mais yo oyebi ke wata te moto atindanga, parce que yo moko oyelaka nga basan kobenga o quantième fois, ata ba 11e fois oya. Donc pour dire ke bato oyo bamona biso na mosika. Ere nasala babétise babengaka poani bayebi ke lobela petit no Karine. Mais est ce que mango nasalaka yo oyebi oyo nasala elobi na butu oyebi te ozalaki to bavideo nasalaki mais elato pourquoi? Parce que bamona konanga do so olingaka yango yo opekisanga te. Sikoyo mpo nini koko apekisaka bato na ye te? Bato ne nde ibifo bafingaka bato mpo ye koko. Yo moto obandaka bango. Zela. Yo moto obandaka bango. Yo moto obandaka bango. Soki moto alongwe na orchestre nde fo bofinga ye. Onga na bandaka soki moto akomi na ida longwa nde tovanda boye na équipe nationale lekeco alali alamuki abi alongwa, il faut tosala baémission tofingi. Totala bato malamu tovandi na ye moto loko héritier asali combien d'années? 17 ans. Eza moke. Pendant 17 ans moto aservir yo et puis ya longwa te ke tolali tosutuki mbala moko te ya lettre ekoti. Jour apesa lettre nazala na mosaka wana, nazala na mosaka na même ligne ala na mwana onani yo. Mosaka ya wapi? Oyo ya BCBG? Te, mosaka BCBG te. Siko mosaka ya wapi? Mwana neti soki ya mosaka nakende osa inane na poto mpona mokanda azwi mpe te. Zela, nani oyo alalalalala nani o Calvin elengi. Calvin aka na Kini na Grand Hotel, nga na ke Wester. Calvin aye kosomba bi ayaka ondire kozonga akozonga poto ayaka elomwa bongo baye na ye mosaka ye moko azoloba mpe ke wata komi lettre ah make trop tôt mwana wana te. Donc tozomona ata ndenge torépondre ye te. Oyo elongi nzuluka. Ah, aza na poso moko linzanza wana asalaka bien nde aza na poto so azalaki na Kino moi kote na monde toto jibe. Mais yo kobanda kofinga koma eza place héritier ya musique awuti, okobanda kofinga koko mpona nini? Nafingi te, eza na oloba kaka v veri veri eloba ya mpaka. Nafingi te, ona ofinga poani. Nga na okondane yo. Te, okoki kokondane nga te, okoki kokondane ngai te parce que eloko nyonso eza réciproque. Toto jibe, soki olingi mwa moke bango yo mpe il faut obanga ye mpo ye mpe abanga o e bato nyonso. Nga na toyebi te ke entre nous héritier ya première ministre alongwa apesa lettre, mais ti lelo ndenge alongwa oyo so edeza na ndambo tous les jours bafingaka ye. Bande héritier alongwa, bajournaliste nyonso bayambaki okopesa nga interview, topesa nga ata audio ata preuve mo ye aoloba mabe ya orchestre auta oki opesanga ere ye aloba yango te kazalaka baba ye alobaka te omeye mpa oki oloba te ndenge kaka balobaka wana bafinga ye mpo oki oloba. Mais ere alobaka te mpo eza makambo na ye te, makambo ofinga eya na temps na ye te. Mais siko pourquoi bino il faut bofingaka bato nyonso? Bafere balongwa bafinga kaka Fere te, bafinga mama Marie oyo abota Fere. Mama Marie ayembaka, mama Marie banda yo bandiki journaliste osomona mama Marie na micro, mais mama Marie afingama ti lelo ya na bainternet. Babin Clinton balongwa bafinga bango nde baya bakupa madofolo banini. Sikoyo do yo nde Nzambe to yo Yesu mena mpona ofinga ngo ebandi na yo te esuki na yo. Alors lokola kofinga eza bien mpo biso nyonso tokoli na la samba te ya nde balakisa biso soki moto alongwe bofinga. Dieu merci siko etombe biso mo mpe tolongwe, alors ce qu'il faut tofingana ndenge ezalaka bien ngo ndenge bafingaka bato ezalaka bien omebi yango nde biso toyoka yango bango mpe fo bayoka bien yango. Lelo kofinga ekokoma mabe te, lelo moto akoki obima impoli te na mambo ofinga. Jibe mpianga aza wana BCBG, mpo na nini bafingaka jibe te? Jibe ayembaka te eyama mpe boye entre nous batie koko batie jibe batie koko na jibe na champ. Ah te na okanga mpo odekone déjà. Oh oui, yo oki oloba nanga bongo te ekote bafingaka bato tous les jours yo olobaki oza impoli osalaka mabe oki oloba bongo te te okoki oloba bongo te okoki place baoloba bongo soki bafingi papa chéri badekonele oloba bongo parce que papa chéri bon chic bon Jacques papa chéri motu nyonso asala album kitoko aleka na TV afélicita retirada na niveau na ye esili. Est ce que toyebisa papa chéri il faut il faut sala yokanga wana mpona nini bazofinga ye te? Trop c'est trop tolembi. Omoni a tokomi tokomi sikoyo na suka, omoni na place tokomi tokomi na suka. Soki yo nde Yesu omimoni ke nga Nzambe aboti nga Yesu nga nde suka mokili na osisa mokili basilisa onga mpe ndenge mpe nakaveyaka mpe na wata ofingi wata ezala bakende trop loin bafinga ya bintu. Mama bota tosomona kota oyemba te, mama bota wata osomona kota oyemba zela na ongi toto yokanga osomona ya bintu kota oyemba osomona ya bintu kota oyemba me bafinga ye. Jive. Awa violence c'est un homme. Violence c'est un homme. Violence c'est un homme. Mais c'est tout fadel ça. C'est tout fadel. Tala tonton Jive. Eh, ba courage yango bazobota yango wapi oyo oyo olelelaka bino boya otunelaka bango makambo. Audace to courage wana. Ke Juvenal e petit nasali boye. Bazwa yango wapi na oya na okoya. Yo bina na logique des choses, yo ofinga koko. Oyo koko aza nani? Yo koko yo yo. Aza eloko te, aza mutu so bazokisa abimisa makila rouge. Eh, so bazokisa abimisa makila vert. Ana. Eh, anani. Eh, pendant combien d'années ye azala wana bafingaka bato ye apekisaka te. Ale lelo so balobi na ye ye aza nani? Obama komisene. Eh, Karina na ndoki makasi. Ote. Wamfutenga. Wamfutenga. Donc yo ndo komisa koko. Okomisi koko mutu. Eh, aza aza eloko zoma no. Koko. Aza eloko te. Nazalaka nde sensible. Eloko kusu te. Nayebi so Karine, ce que toi tu as fait, c'est la honte. Toi tu ne peux pas insulter Coco. Pépé. Pépé. Hein? Pépé. Non, mais please, please, me, me, I'm cold. Please, hey. Together, together. I'm split because, yeah, no, please, because, hein? Because my name is Juvenal. Eh? Hein? Please, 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 please. My name is Juvenal. Karine, I'm sorry, please, please. I do what? I do carry my contact. I see the because. Ok, c'était Pépé. No, no, no. Non. Ye moko Pépé azoyebaka aza Pépé. Ye koko amiyebika ya koko. Oh, yo ntango mosusu yo ozopesa motu bahonneur oyo ye moko ayebi te mpo motu amiyebika ya koko oyebaka nde na boye na boti bana na nga bango oyo bana na nga mpe baboti il faut na respecte bana na nga na respecte bakoko na nga o motu ozo respecte bana na ye moko abota te ale mwana sikoyo respect ozongiselo ozwa mpo mwana na yo moto oboti éducation na yo moto opesi ye voilà. I'm going boulevard le 30 juin. I'm going boulevard le 30 juin. Koko na zelo te. Omaya na pona soko ko elo te no ko bango beto nanu yo mutu batindi. Oka somo. Po yo leki na koko na mas zela tantôt je vais oza. Yo zela, yo beta nga. Oh non, ke banda na yo. Na beti yo bien. C'est là sikoyo. Ah, zela, zela, zela. Yo ozo simba nga na nzoto. Oza eloko te tantôt je vais. Nazaka te sensible. Ah, La question, c'est inacceptable. On est toujours président. Ah, mon président eza te. Toi. Ah, mon président eza te équipe nationale R moko. Eh, awa tokosala bango équipe nationale. Ah, oza eloko te. Koko moto aza na lokola linzanza ta valeur nido zela lakisa no eloko eleki koko na valeur na ndako. C'est inacceptable ça. Hein? Philomène Lumingu, Pucha Emangenge la mère is back. Ferrari Confort, Willy Mouchel, je ne sais pas. Omweli nzanza nini to ya ndambo na ndako na eleki koko na valeur nido. Ah bon? Oui. Karine, moi nido. Na confirmé kozala kindoki. Nido. Non, na confirmé. Et je m'étonne, au Vivana, c'est dit comment? Comment? Moi, na mwasi ozala munoko. Comment? Munoko ya ba mibale. Anton. Anton. Non, je suis non, je suis étonné. Je suis étonné. Hein? Papa, je vais oh, non. Non, Anton. Non, Anton. Oh, me. I'm going to boulevard 30 juin. I'm calm. I'm parle because because Pépé, Pépé. Dimension, non. Pépé, on s'est respecté. Hein? Pépé, on s'est respecté. Tu vois, Pépé, il faut andimani. Il faut ndima ke otala montre ke nga koko nazalaki na tala. Yo Sankara Zela. Sikoyo. Oui. Neti wana penza. En bref. Libanki. Ah? Eh. Nzambe. Yokama. Na biboya. Te ozala ndoki ye te ozala ndoki kosimanga te. Ozala ndoki Karine Mokonzi. Mwasi azobeta mobali boye. Bon ici alobi bo nga nalobi eloko te. Monsieur Zanga na tika pouf. Oh, violence faite à la femme. Omoni beta lisusu. Il y a personne qui parle. Ba voisin bazoyoka te. Mais so nga na tika boye. Oh Igor Balozo bo maman na mwasi kuna boye bo bengana ye, boye na boye, boye na boye. Basoki na wapi ba mosusu mpe bango. Boni Matinzo. Internet sur problème sur problème. Projecteur. 2 jours au mais je crois qu'à bientôt soleil dimanche. André Pierre, bah, joyeux anniversaire à Gare Centrale. Tonton Juvenal, bosolo na koko eh, omoni air so eleki eleki. Eh, moto nyonso aza na ntango na ye, oyo eza ntango. Oh, koko wana air azalaka. Se azalaka mpe ke ba vieux na biso ba vieux Kester. Vieux Kester atema libanda na martyr, bato batondela ye. Koko aye akumba ye bato. Po air wana eyaka ntango koko. Ozoyeba lisusu vieux na nga Marie Paul. Vieux Marie Paul aki na rep avandi na bato. Koko ayaka lokola tour. Nzoka koko ayo bende bato. Koko wana bato tu akutana na bango, abenda bango ba plan. Ye le roi. Oh, azalaka, eza problème te. Toboyi te azalaka. Oh, biso problème ya ni tondima, mais pourquoi bakondima biso te? Oh, azalaka roi, eza problème te. Eh, moso oza roi, okoloba te ke zela. Moni so oza roi, zela. So oza roi, ero. Jamais okoloba ke ba fan na nga te wana eza nde ozokosa. Omoni mpe ba jeu ya kotiaka bato libanda ba rep, eh. Bozotia bato basala ba video. Oh, biso so tokola bwana. Toyebi ba genre ndenge ezalaka. Tonton Juvenal, tia na filme yo na liloba. Eloko te. Ah, batika ba fan ko. Batika ba fan bake tala. Azalaka roi, roi asile. Eloko il faut comprendre hein, que bato tu ya kutana na bango. Hein? Omoni ezala ba comédien, ezala ba star, ba musicien, bato tu ya kutana na bango abenda bango ba plan. Mais biso jour tokutana na fiesta, nde jour to récupéraka makambo, tozwa gloire. Nayebi ke nazalaka impoli, tobenda tozwa gloire. Oyo sikoyo eza nde ozobunda na gloire. Gloire babundana na gloire te. Tala nzela gloire chemin, obunda na gloire ndeni. Tala ndenge okomi kobima ridicule. Ekomi omoni te ke ekomi siko porte-parole a manqué directeur ya mouvement respect. Ozo manquer Jamais. Non. Makambo oyo mama na kondima yo te non. Ça ça devient tout. Zela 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 zela. Ondima te zela. Karine oyo makambo osala. Zela te eza mpona lakisa o pena koma faible. Te eza mpona lakisa omona ke soki gloire eke ememaka makambo nango nyonso. Porte parole a manqué directeur. Oui, respect mpo omona ke gloire eza lisusu te. Zela oyoka. Ah, oh, porte parole obanga na manqué directeur, elle question na manqué directeur. Bon, que bien la suspension et que oyinda. Mais so moni déjà porte parole. Oh, boni biso ba biko. Eh, ye déjà tozo gloire. Tikela na zela. Ouais, bonsoir les fidèles. Ouais, c'est Sankara de Kunta. Nayebi que vous êtes bien, tout ça par la grâce de Dieu. Ye aza porte parole to azali. Lelo na nga loba awa po biso bureau tolembi, tolobi, tolobi ti tolembi. Est-ce que bokopekisa ADT ba, ba direct te? Bopekisa ye, bopekisa ye. Parce que c'est lui qui provoque les gens pour na bato baya korépondre biso. C'est pas bien. Bopekisa ye. Totindi ye na ba direct te. 7 jours de la semaine esimbi, senga lunketo esimbi, ba diemba, ba DJ, ba nyonso esimbi. Toza na temps ya koswana na ba bana mike mike te. En tout cas na bolingo ya Nzambe boyebisa ADT parce que na minute oyo tozo siéger soit akozala suspendu. Boyebisa ADT ya Kipui atika makambo ya ba direct orchestre etindi ye te topekisi ye ti tolembi. Aza na problème nini na ba batu wana ayebisa biso toyeba makambo nini yango esilaka te oyo faut obanda ko comparer Werrason na ba bana mike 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 toza na temps ya polemique sikoyo ou bien toza na temps ya promotion donc nde toza toza na réunion Zela wana kutu oyoki esili te. Oh, nyonso oyoka zela. Na minute oyo toloba cas ya individualite, toloba kutu te que botikana nani, mutu alobaka makambo na bango aza te. Quand on parlait avant ezalaki makambu ouais mosusu na cadre que promotion tout ça na ndenge disque eyalaki ba atake biso to defendre mais 7 jours de la semaine toza na temps ko defendre 7 jours de la semaine te album kitoko yo soki omoni mutu afingi yango toza na temps wana te 7 jours de la semaine esimbi dejà toza na temps nde ya promotion. Adt tofandi na kisasa topekisa ye makambo tout tobi botika kolanda bato ya poids ya werra te mais pourquoi lui Impolitesse yango nde obotama eh? Tosolola ke kosala lisusu eloko moko te koloba rien to calculer bango te tosala promotion disque esimbi na congo awa a part internet bafinga ba na impact te batu nionso Sikoyo na minto biso toza na impact ye nga bando kabola yango to bando sala su polemique moko boye de to tala sur 7 jours de la semaine te dans 7 jours de la semaine contre batu basila mais non adt franchement na sepeli te makasi batu tout na Congo ba mecontent ya kosakana te so kendela poto pona biloko ya ndenge wana c'est pas bien ozo mona te eza ko diminuer wera ha bon sikoyo pecho na bandi sikoyo kofinga yo abandi ofinga sala. sikoyo yo mpe sikoyo répondre ye. Zela na nayoka petit yango oyo. Na minute oyo toloba ka ya individualité, toloba kutu te ko botikana na Ah nini. Taloba na bango aza putain. te. B'appel tellement Quand on parlait ekota. avant, ezalaki makambo Bon, comment on biso le na voit kati sous promotion, Quand tout on ça, parlait ezalaki avant. baotake biso to- Rentrez. Sept Un monde d'avion. Putain, c'est qui? Oh là là, c'est mon chef. Oh, Rubenga. C'est mon chef Charlie qui m'appelle. Hein. Tiens, monde d'avion, monde d'avion, monde d'avion, monde d'avion, ça va nous permettre. Na minute oyo toloba ka ya individualité, toloba kutu te ko botikana na nini. Moto alobaka makambo na bango aza te. Quand on parlait avant, ezalaki makambo we mosusu na cadre ke promotion, tout ça, na ndenge disque ezalaki baotake biso todefendre. Mais 7 jours de la semaine, toa na ntango kodefendre 7 jours de la semaine album kitoko yo somoni moto afingi yango, toza na ntango wana te. 7 jours de la semaine esimbi déjà, toa na tande ya promotion. ADT tofandi na Kisasa, topekisa ye makambo tu, tobi botika kolanda bato bana poa ya Wera te. Mais pourquoi lui il continue? Oyo eza makambo tosolola ke kosala lisusu eloko moko te, koloba rien, tokangele bango te, tosala promotion. Disque esimbi na Kongo awa, à part internet bafinga bana impact te bato nyonso. Sikoyo na mito biso tana impact ye nga bando kabola yango to bandosala su polémique moko boye de totala sur 7 jours de la semaine te, dans 7 jours de la semaine contre bato basila. Mais non, ADT, franchement nasepeli te makasi. Bato tu na Congo bamécontent ya kosakana te. Sokendele poto mpona biloko ya ndenge wana, c'est pas bien. Ozomona te eza kodiminuer Wera. Bon, sikoyo petit wana bandi sikoyo kofinga yo, bandi ofinga, sala sikoyo yo mpe sikoyo répondre ye. Ozomona obande bamakambo mosaka bake kikuti, tokomema mwa kikuti yango moi bamosaka babima ntina suka na kovide guerre. Yango ezali makambo nanga te, mais na ndenge logique des choses, okobanda ozala teke yo continuaka makambo boye, bato tu bazopekisa yo, ozocontinue. Bon, so oyo ozoyokaka te, so oza mobali, répondre Karine Mokonzi, boswana na Karine Mokonzi, boswana. Ah bon? Mutu nakipaka na bato wana nyonso te mpo nayebike 7 jours de la semaine esimba, towana tata osavo. Loba lisusu. Naloba nini? Naloba nini? Ngai nayaki napesa conseil, tika kolakisa passeport. Passeport nalaki nde passeport, tika kolakisa passeport te. Bana mpe basala su baémission te mpo basinga na yango osali. Mais quand on te filme, toi. Eyaka mpasi na mama tonton Juvenal neti mosaka wana mpenza atie mosaka na motu. Est-ce ye oki ofinga ata mwasi ya motu? Ye monano aa na mwasi te, soi-disant oza directeur. Yo directeur osala inane na poto mpo na mokanda, mpe mokanda yango ozwi te te. Neti okota courage okosa o bana poto bafingi bino ya complexe. O mwasi na bi Belgique ya poussière. Et puis je répète, j'assume, bato nyonso baGisele Nzindaku basala ba 30 ans wana, mais baza d'origine congolaise. Belgique eza nango kaka obakisi nationalité moko likolo ya oyo ya yo par rapport à bandenge kaka vitesse yango ya baBelgique eleki kini. Mais na temps normal bafingaka RDC mikolo nyonso. Yo directeur soi-disant olingaka mpe yo directeur. Comprendre bien bamakambo oyo esalamaka, asala yango kaka selon ye. Oh. Batingaka. Aza kuta eloko te kuna. Soki azalaki directeur, ase porte parole, omanke directeur boye eya neti biso sikoyo Francis Dibaya aoloba na Chali boye. Suspension indéterminée. Ah, zwa niveau. Donc omona, bon, en fait mpe orchestre mpe eza esu te, hein. Orchestre ezali oso, orchestre eza bamesure, eza yo moko oyo bakende nde nalobi boye mabe koya. Sans polémique, bato balela autour. Te, kolela nga eya. Yo so olongoli kaka kofinga. Te, nga mpo kolongola nga mpe naa na posa ofinga te, esepelisa mpe nga te. Nga problème na nga eza ndeni, tonton Juvenal? Ere yo olati veste oki eza bien, eh? Opesi nga bonjour lelo, yo pie nga lobi, nga mpe napesi. Eza te ke yo il faut pesa nga chaque jour mpo oza mowumbu na nga te. Donc ndenge nanga na posa tonton Juvenal apia nga bonjour, nga mpe mokonzi fo navandaka e tonton Juvenal abanda nga mingi, nga mpe na bandendo mpo nalobaka eza réciproque. Respect kipaka te kaka na mwa moke na respecte mokolo te. Tolingi kaka poto ngo, tolingi kaka mikanda na poto mpe mwana mondele mama ne mpo tinda elisi mpe mama je suis fatigué, amanke te, alembi, eza droit na ye. Mais biso so mama tindi, olobi kaka mama nalembi, orespecte okolia te lelo, orespectaka te yo tata na ou. Sikoyo poto ngo tolingela yango. Ya tolingi poto, tolingi mokanda, tozwa mpe na bamentalité ya bapoto yango. Oza congolais, bafingi Belgique, yo mosaka ofungola mbango oloba mpe ke bomoni e petit wana e akomi na kofinga bino bana poto. Oyo wana poto polo moshino ozali na biso polo na moshino alataki mpo amona sikoyo ke poto yango eza eloko na Congo. Nanu nakenda poto te, banda na botama epo ata nakenda obwaka ngunda te. Nga na change na nationalité te. Soki nga nakomi lelo française, eza mpona mobali na nga senti nde tobala ka na ta na na ta wana te mpona koma star. Je suis fier d'être congolais. Moi moshino wana alati na Paris, eza na biso na Congo original. Mpe na oloba no moto apesa ye yango, Gisele Zinda zelo mona. Nga soki nga so basi tu balaka boye, mwasi monoko makasi kwa ndoki na satana koma otuna mwana alanda nani. Ah, Wili Musheni, mwana yango botikelanga nde yeyo. En fait, nga na comprendre te, hein, honorable Gordet Pemba, Solange Sompa, mwana oyo alobaka trop. Yango la jo pichuna. Yango polo yango, yango wana alataki ti moshino yango. Yaka yaya, yango otala mpo bamona ntango mosusu bakoki okanisa ya giboko polo, rien à voir. Yango oyo bango mo bana poto bayebi original na liboko. Pesa ngo cameraman na yo alataka alors. Yango oyo eza problème te, eza problème te. Polo yango omoni nde ezalaki ya ogumba, ebimi na garde-robe. Yo soki oza na Paris, olati yango, obakisi veste ya mabe oyo ya tonton Juvenal ya bien, lunette basimbisi oyo osimbisi osalela direct, olati oyo banzoloba babétise. Soki bato baya bapede yo, oa mobali, yo directeur mobali, oa na nini? Ata velo yo, famille no baka wapi? Terrain ata ososola ata na commissionnaire, bacommissionnaire ya baterrain oyebi kote bazwa bacommissionnaire ya baterrain. Tala linzanzo mosaka, yo kasi respect biso tozongo we o yo kopesa biso nde respect tozongiselo yo. Zela nanu naloba na ye. Yo koki ofinga mwasi motu, yo mono wana mwasi te. Tali bato oyo taba taba wana mokanda te na poto, soit disant waka na orchestre monene ya succès, album esimbi, tondimi, félicitation, album esimbi, album esimbi, wana mokanda te. Ina na mokanda biso na succès tokovandelaka mokanda te. Mokanda eya na bali na mairie, nazwi mokanda. Mokanda ko tofani ye moko esengo na ye kaka napesa mokanda. Tala yo, tala eloko yo olingi otikala ni Mokonzi, mokonzi. Etala aza na besoin atikala ni. Soto ebonga na kena. Atikala ni. Ni. Niko. Eza na impact te. Ok, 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 temporise toi, d'accord? Fais bisou à tonton. Voilà, tosali nini? Bana baleka sous l'émission te. Naza na posa bana barépondre, bana mike te. La baronne, c'est le président qui parle et je parle devant. Oyebi ndenge oloba boye ko naomona nzeli mosaka mposa kokole yo ata. Nga siko so mwasi akole nga nde nayokaka bamvi. Colle moi, colle si tu as vie. Ah, okole nga so ozalaki mobali wana kolongola vese, tobetaki piken piken. Mwasi kata babuto. Mokonzi de tonton, vraiment nayebi te kua. Aza siko nakumiso mwa ndamu, zela nakumiso na mwa ndamu. Vraiment nayebi te, nga vraiment nayebi te kua. Basi baala, mais basi mpe baali. Tala mpena mwasi pembe mpena okumisi mpena Nzambe kua. Koboya satana ya kala te mpo na angelo ya sika oyo ozwi. Nayebi ezali na ye te, bakobundisa yo me bakozwa yo te. Tala mpena mwasi kua, tala mpena forme ya mwasi. Nga vraiment nayebi te, namona so basi mosusu ta part yo kua. Tala mpena mwasi, otali mpena mwasi okoti retraite, osali badime, opesi badime parce que babota mwana yango. Makarine mokonzi la baronne, vraiment nayebi te. Ata lobaka makali sensible na love. Fe biso toto mbangu na bisu so babi tika, ozokoka tika te. Tika, tika, tika. Moi je pars, je pars. Non, moi je, oh non, toi aussi tu me tires. Non. Nde tozolokota papier elenge ya Congo, Glodi Diasika la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga pro. Eh, Tracy Mbelenga pro. Kata.